Action. Bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na baboni na biso. Ba nyonso batalaka Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel. Et mbote na bino bisika bozwami. Merci na fidélité, na confiance oyo bopesaka ya oyo ya bino Dorcas Bolokoko Abakuka Vigolu Azavi. Bino nyonso bolinganga en tout cas matondi mingi et puis merci, merci beaucoup à Tipe Bokana, le royaume de Bruxelles. Balobi et pourquoi pas aussi merci à Sam Coucou le nécessaire, motema batu yeme Coucou lieme la mame mazana kofuta. Un grand merci à Boston Doma na kati ya France wana. Merci aussi à Pichou Sadam, motema ya Nanou Doma ya yo yango yo. Merci à l'honorable Elisabeth Chituka Kabalo depuis quelque part. Un grand merci et Issa Awunga Dieu 99 fois boss. Donc ya yo pe yango depuis 6 nalingi bino mingi. Héritier Okito baye nyonso balingaka nga, président Yoshua, mama Zozo na Inde, bino tout bolingaka Dorcas Bolokoko, Bolokoko na bino apesi bino mbote. Naokende na nga nakutani na tonton moko bongo, oh tonton ya biso te, mais aza ya biso te, ya biso ko mpo anini azwa tonton te. Mais ere ozotalaka biso, kendaka kotala mpe point final. Ere oza kolaikelenga, laikelenga mpe point final. Ere ozokomante, komantelenga mpe point final. Parce que balobi ere film babakuke eyaka, Fila Bisalu l'impératrice abwakaka film na ye, makambo eyaka toujours, baproblème eyaka, mambo ebele eyaka. Donc toza bongo na tonton Hervé, le tonton de tous les Abakouk du monde. Ndeko nanga, soki oza nanga d'accord, efungolanga caméra, bandeko bamoni nanga invité nanga tonton Hervé. Tonton Hervé, bonjour et bienvenue. Oboya ndako mabe. Bolokoko nayebisa yo. Oboya ndako kaka boye. Kitoko te, ndako bakima yango te. Sikoyo nini? Ezaki nakendaki kofutela, nafuti, nafuti, nazongi na ndako. Naleli. Mbote ya babakuku nyonso, maboko likolo toujours. Donc mama Zozo na Inde, merci à vous, le président Josué Ngondi, le président de tous les Abakouk du monde entier. Mbote na mama Eli Mbizi, hymne national. Mbote na mama Bibi Bibiana depuis Luanda, Lily de moi depuis Suisse, Lily de mon cœur, salutations à toi, tous les Abakouk du monde entier. Je vous aime beaucoup et Jeune Pang derrière la caméra, merci na yo et puis Ah, Jeune Pang derrière la caméra. Ouais, Jeune Pang. Ah, en tout cas, le mignon garçon, cameraman à Boga. Ah. Yara Boga, couleur d'origine. Naleli mabe, merci beaucoup tonton Reboni santé. Dieu fait grâce na ngolu na ye, biso lowa tozalaka Babakouk. Voilà. Tozala toujours na poste ya Nzambe et puis toujours na poste ya mosala na biso. Donc Nzambe aosala nyonso eleka vraiment kitoko makasi. Boni basangwa point final. Eh! Eloko mosusu eza te na nsima nango. Donc point. Dans liboso nango eloko eza te, na nsima mpe eloko eza te. Liboso ezalaki tourbillon. Liboso totie tourbillon, tokotisi tourbillon na suka nango, sikoyo nde totie point final eya virgule te, eza point. Veut dire que eloko ya spécial eloko eza clôturé. Te, yango nde clôturé, point final. Vraiment ezo marché kitoko, tomoni déjà baépisode tout vraiment en merveille, ebeti nde tolingaka ebeta. Voilà. En tout cas babakouk, je vous demande de consommer ça au maximum, bopartage yango vraiment na lolenge esengeli, baj'aime, bacommentaire na bino. Biso tomesana bapartage parce que eza cope na biso. Totalaka parce que film nyonso osili asalaka ezalaka édifiant, ezalaka éducatif. Donc soki otala film asila, il faut attirer quelques leçons. Donc eleka inaperçu te. Ya bato ebele basala bafilm, otalaka bafilm bamayoto, mais sila, oh yaya, sila changeaka epe ochange bahistoire, ochange casting, ochange nyonso. Bacasting etelema déjà, toyebi ke tomona mama wana na poste wana. Point final oyo eye na makambo ebele, yango moi sikoyo eza mpe kombati. So malgré combat nango ekeka. Un jour basanka bozala problème yo kobundisaka bino trop. Mais bato bazala makambo, bazala likolo ka babundisa bango. Yo mwana déjà moto aza na étoile, babundisa ye te. Moto babundisaka te eza moto aza foinfoin na foinfoin. Moto aza na étoile lokwa asila biso, afo babundisa ye. So étoile wana lokola biso mpe baye oyo tolobelaka ye, toza nango, bango babundisaka mpe biso. Tolobi boye, babalusi na maloba ya ndenge na bango. Ok, biso tofingaka motu te, totongaka motu te, tosala mamu na biso, baanalyse na biso normal, mais sikoyo babalusaka yango na bandenge na bango. Ekoma. Olobi fille alataka bien, ekomi problème. Oh mama, koko yebisa motu kolata ndeti Dorcas olata, toyebi. Merci tonton. Et puis olingaka kotela, tozalaka na couleur. Merci tonton Hervé. So tobi oyo otyaka soko ekomi problème, ofile atiaka ne tioko te. Mais tonton Hervé, bolinga olia soso. Nalela soso makasi, nalingaka soso. Tala, alambama partout, matanga aza, feti aza, na ndako aza. Oh! Yo nano boya soso. Likolo nango mamsi moko aza fan na soso. Talaka ye mama bibo benga nga Sila soso. Donc kombo na yango kombo sika te. Oh, kombo sika wapi? Kombo na ye moko Sila soso, oyebi te? Oh. Ya soso. Ya Sila soso. Mamsi poulet. Voilà français. Mamsi poulet. Oh, donc ye moko Sila puis tobenga soso. Tobenga soso parce que alingaka soso makasi, afa fanatique ya soso. Alinga yango te. Omona te video mo asalaki, azalaki na restaurant nalinga soso makasi. Donc eza mais ke soso esungi bato ebele. Soso eza eloko moko oyo ezalaki, soki tant tozalaki baya mike, soki na feti bolambi soso te, baoseka bino, bwana mbongo te. Eza eloko ya valeur. Baviande ye après tokomosala, parce que viande tobanda omona yango soki ndenge nini, mais soso na ndako na bino elambami te na jour ya feti mpe jour ya matanga, bwana eloko te. Parce que osila la mama papa veut dire que asoso mpo akota na bandaka bato mutu aliaka ye akobeta porte nini. Donc ye ma autorisé po agambela ye wana partout ozokuta esila. Surtout sila kota chima na ye wana. Yango so tosala analyse bien, omona Sila Bisalu azalaka kaka, nkombo na ye ezalaka na monoko ya bato. Na monoko ya bato, parce que bato tu baliaka ye. Ezalaka bongo, oyebaka te aza monoko ya bato parce que bato tu baliaka ye. Yango mibenga asila soso. Oh, azalaka gu makasi ya so. Dodo, ndenge oza boye, olia soso te? Nalia soso makasi, nalinga. Saka na soso. Mais bobi lape lape, on dirait bolinga lape te. Mama, tolingaki na biso lape. Biso mpenza totiaki na biso na se. To tovandi, tocomprendre non. Bato biso kutu toki église te. Tondimi mpe. Bato baki église baboyi mpe. Ebemba mpe. Nafingi mpe. Yo mpo olobi bongo. Imbécile mpe. Oh, tolinga mpe nde bato balingi na bango mpe te, tokina mpe wana. Excuse nani? Nde obiki eboyi mpe. O naboyi nanga mpe, nasenga excuse nini? Torespecte pasteur de la foi. Alobi na biso ko totalaki na mosika, totali na baécran, tobi na lokola pasteur de la foi asengi mpe totiaka mpe tosisa na mpe na se ezala suka, totie mpe ale ekomi o biso mpe tokokenda yango boye nde bango baokenda yango. Tokenda bango mpe te lokola balingaki mpe te, tokenda bango boye. Sila kuta ayaki te, malance message ya pe. Ekipe ayaki te. Ayaki te, malance message ya pe. Mais bato bazalaki bapratiquer. Balance yango te. Bato balelaki mingi. Oh, balarme de crocodile. Oh. Balarme de crocodile. Et puis bamosusu alelaki na complexe. Tala monika Belve aleli, bango tu bakoma olela. Sœur Abi asali 28 ans de carrière, bamokolo asili na carrière. Yaya Nzoko. Ayebisa biso sikoyo eloko nini asali na théâtre. Abali si abali te. Ah yaya, libala nini yango wana? Abali pilolilo. Papa kuta beti papa Nkosi. Mida bomina mida abi abe mida abi nani te, cheval kuta déjà ta yebe ne mida abi nani edoxi na grand te. Abino bali te, moninga abali. Oh, bon, libala yango eza ya compétition. Abali. Libala ya compétition te, abali ata na ye oui. 28 ans de carrière, na suka yango azwi mobali na ye. Azwi mo yaya Dorcas, nga babilo mosusu alingi olobela te mpo na yokaa na soni. Est ce que Dorcas nde oza boye so na obali te nde batie point na vie na o mwasi ti so eye osala nini? Alors sikoyo problème nini yango wana? S'il aza ata aza na ye na 2 ans de carrière, mais makambo asala eleki. Et puis bato tu na mokili bayebi mpenza ke te si lelo so aza te, baoreconnaître ah fille moko basalaka chaîne ya SB officiel na banda osala biso bafilme ya kitoko, kotuta tolo ya carrière, fo tikela biso makambo. Ndeti nga tonton ave na kotuta tolo na carrière na ngai, nayebi ke mpenza na Congo natika mwa buka lilala mwa bato bayebi yango, ocomprendre? Na mona ti bayebi ke tonton ave mwa basala baanalyse mwa kitoko, afingaka motu te. Baempreinte ezali bino, baempreinte eza nini? Mais c'est vrai que bino nde boza weti boya kodéfendre Sila, bafuta bino mbongo. Yaya, naliaka 50 mpe kata na esila te. Toza ebele boye. Yo bolia te. Ata moke te. Ata 50 fois kata ya esila. Ata un centime sere ezalaka. Sila kabaka te. Sila nde loboko makasi. Sila loboko. Ekuba alingi kopesa bato te. Akabaka te. Apesa biso mpo bato balobaka ye moto apesa biso mbongo mpo tofinga te. Bango lokola bazwaka mbongo, bazwaka kaka bongo. Mwa mwasi ya bato yango, omoni Nzambe aopambola, baokanisele, bakanisele mabe, me bakutu nango te, bazokanisela Sila mabe. Eza makambo oyo osala te, yango Nzambe aosani aopambola okeka liboso. Eloko bato ebele baoyeba te, yango wana lelo oyo faut kosalamaka malamu. Bino loka bozosalamaka mabe ya haine na jalousie, motema keto na kimotema mabe ya makasi, ya bozomona makambo na bino osani ezozonga nsima. Toza awa, oyo eza YouTube, eza église te. En tout cas. Eza église te. Oye, toye, otie, totie. Moto abanga moto aza te. Yo futelanga pale, yo lesanga. Ekomi boye. Nde nati complet verset. Nous voulons la paix. Nous nde alati voulons la verset nanga paix. boye ya lunette, mama elimbisi apesi ngai, yo moto Babi, opesi nous nga. voulons la paix. Yaya, tolinga pe te mpo tolingaki baboya yango, toboya yango. Ah. Oh. Nous voulons la haine. Nous Maintenant, le roi a fait ouais, Nous cultiver la haine. On cultive la haine. Nous voulons la haine te, nous voulons les rando, nous voulons les Jérémy rando. Abakou comprendre que Jérémy avec tonton Hervé, ils sont na ils sont balobaka. Donc Ils sont na ils ekendaka boye, eh. Ekendaka yango bongo. Biso osekisaka bakuku ya biso, tolonga bango stress, toyoka basila. Mamse, mamse, mamse bakuke, mamse wana kotisaki yo ntina mokuse. Mamse, Mamse, wana oyi. Mamse babakuke, babakuku, mama bino alinga bino bozalaka. Awa. Babakuku bozalaka. Awa. Sila biso alinga bino bozalaka. Awa. Bazanza adorable bozalaka. Awa. Kombo wana eza eboma. Tala. Babi babengi bino ba ange, mais boza ba impoli. Yaya. Kombo wana eza Yaya. eboma. Yaya, Abakuku aza responsable, Abakuku aza intello, Abakuku aza sage, ayebi nini asalaka. Omoni, un vrai fanatique du monde, il faut savoir ya kodéfendre star na yo. Abakuku akolinga te basaka na artiste na ye kaka na lipamba boye. Moto alongola bango bastress, moto apesa bango liteya. Akovanda pale babi: "Ah, nana problème moko boye elekela ngai." Atali film, asila bi: "Ah, mais problème na ngai yango, ah, asila akeli yango boye, nga mpe fe asala boye, ake boye mpe azwi solution." So moto azozwa solution ya nsima ya mutu, moto azolonga stress na nsima ya mutu. Yo oyaka kobomeka na lepamba boye, oyaka koyineda lepamba boye. Ebele ya bacomédien bakufa mpo na mokimutu ya mabe oyo, seul contre tous, un contre tous. Omoi oyo asila oyo yasi normal te, ekomi sikoyo mama molili, ekoma mama molili. Mobile papa naza mokolo makasi. Ye moto aconfirme ke esila apesaka tumbongo. Nga linga nango olobemaka mama papa te, mpo balobaka na manquer respect, hein? J'ai beaucoup de respect aux parents. So bango te, mais toza ya Mais baoko mokili te. mokanisa makasi ya baprésident, bato ya mosala, mais bosala très attention, hein. Très attention à bato bafingaka dodo. Moi, j'insulte pas les gens. Moi, je fais des analyses correctes. Donc nazalaka toujours sans parti pris, naloba makambo eza clair. Nayaka te mpona kofinga motu, naloba makambo eza clair. So omoni eblesse yo, mafu mabe so nafingi yo. Eblesse yo mpenza, eblesse yango oyo etali ngai te, mais ngai nalobi déjà makambo eza normal, oyo eza logique. Voilà, merci beaucoup tonton Hervé. Nous sommes arrivés à la fin de la vidéo. Moi, t'es belé, Avant boye toza na babakuku na biso, tosisaka bango avant boye poani. Ah, tonton, non, il a déclaré. Tonton, il a déclaré. Nalobi boye, Abakuka vie, opération prière mpo na Sila Bisalo. Opération mpe ngomba moko boye toomata. Opération prière mpo na Sila Bisalo oyo ekomi, eza esu normal te, ekomi eloko mosusu, c'est du spirituel. Comment se fait-il mutu ye moko bokoma kocombattre ye makasi boye? Élévation na ye ezodérange bino, succès na ye epesa bino vertige. Chacun de nous aza na baproblème, aza na makambo na ye asalaka, aza na bachaîne na ye, aza bafilme atournaka. So ya sile ekomi opesa bino mpasi mpo ezozwa po ani oso boya bazozo bamiswama makokilo, boluka boki kosambela mpo basokola bino, bokoma peto liboso ya Nzambe. Sila aza peto liboso ya Nzambe, asokoma makila ya Nzambe, yango makambo nesani ekendaka liboso. Alors tobima na distraction, tolingi mpe makambo ape wana te. Boyela biso bacommentaire pepe ya bakuku, toboyi, parce que biso bato tu tosala défense ya Sila. Bomona biso tofandisa minoko na biso nye, batendance kuyi basengi babolimbisi. Donc kasi tosalaki sile moko ya bien, bato tu basalaki makambo moko ya bien, toboyaki na biso makambo ya koloba. Et après tovandi, tokomi komona bango mo kaka le même jour oyo pasteur asambeli. Oyo ekomi ke o eza émission ya kala, émission ya kala bongo batiango ndenge obengi te, balongola. Balongolaki, bazongisi. Ah. Oyebi te? Oh. Balongolaki yango te. Bazongisi. Bazongisi. Ah. Ah, sika bapesa mibeko, bolongolango mpo ani bozongisa. Oh. Oh, balongolaki. Satana akanisaki ya kolonga ye, nzoka azwi nde misato. Satana akanisaki ya kolonga ye, nzoka azwi nde misato. Makasi na ye nyonso esili. Unalangoma Gologota, elonga, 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 Masiya mwana Nzambe, elonga, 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 na misisila misalu, elonga, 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 na papa Hervé Yangola. Le 24 juin. Merci beaucoup, docteur. Le 24 juin. Bokodoka. Basi badoki. Tonton avec tunanga nini? Elamba. Afuti stade municipal te. Et puis tunanga nini ye? Nini? Akenda kodefa ntaba bato $20. Basombele ntaba $10 na Njili. Alie. Akomande ya $20. Alie akimi afuta nyongo te. Akoma lobo ndenge eza boye. Viens na biso sans kuku le nécessaire. Motema mabe. Na viens na biso nani héritier Vuki bango ba soutenir concerné. Viens elamba. Osila kala Lacoste elata malisu te. Keba na vieux Sam Kuku. Vieux Sam Kuku a gaulois vie. Héritier Vuki gaulois. Yoko akokosa ke bango mutu basu. Lacoste comment olata mawapi na restaurant na bato baservaka. Balati. Balata kaka kati ya resto. Oui, na kati ya restaurant. Merci beaucoup docteur Kiremi. Mbangu. Olati Lacoste na yo. Okima mbangu, otoki, obwaka kuna. Le 24 juin, olati tenue de ville, ok concert. Merci beaucoup. Sila bisalwe. Nakata kinye. Bakomela gene ya moto. Osila bisalu, mwasi kitoko. Bakomela gene ya moto. Osila bisalu, mama babakuke. Bakomela gene ya moto. Babakuke, basi kitoko. Bakomela gene ya moto. Babakuke, mibali kitoko. Bakomela gene ya moto. Ya moto. Ya moto. Ya moto. Merci beaucoup. Voilà, c'était là l'ambiance ya Babakou Kendara Bongo. Merci à tonton Hervé, à Miss Lolo. Merci à Batutu Balandi Bisso. Miss Loto otambola. Koto. Okuna posa mutuka. Ya ezokaka. Babakou ba sombo yo kuma chiko ba. Ya ezokaka awa kaka boye koza matricule te. Merci beaucoup. Nous avons la posa mutuka. Donc tiré donc bye bye de Batutu Balandi Bisso. Tolingi bino bino kutana prochaine. On vous aime.